Pour vous informer, pour connaître l'actualité mondiale, branchez-vous sur RK2 Bruxelles Télévision. Tous les sujets qui défraient la chronique, c'est sur RK2 Bruxelles. Abonnez-vous massivement. La politique nationale et internationale, le sport, la société, la santé et toutes les informations culturelles, c'est sur RK2 Bruxelles Télévision. Abonnez-vous massivement, vous ne serez jamais déçus. René Cabassel de Bruxelles, mon partenaire efficace. Boteming Bandeko Balandi à RK2 Bruxelles avec mon boss René Cabassel, mon balia Mouindoa. Ainsi que ça, gros bisous à toi mon papa. Bienvenue dans votre tranche d'animation passe-partout avec humble servante Noboningaka. Nadia Bitamboula moitié qui gomambe. Nabisa Kabino Naza humble servante Nabino Nasala Makambo Oyo. Oyo Bosenga Kanga Yangonde Nasala Kanabisa Kipino Ngai na yaka kaka côté Basala Kabolamu. Naibisa Kipino Nazaka Kawana pour 100 jours. 100 jours, ils ont continué. 100 jours, nous avons qui président de Ngalobaki. Abaki 100 jours, ils ont tout le monde. Ceux qui ont des moyens, Olingo Sala, ont contribué na 100 jours à président. Yakawana azawana pona bino. Akanga kine maboko te afungola ki maboko pona batu nyonso. Yango lelo naza na kati ya dima bino moko boyebi dima oyo ezalaki wente.
direction Oezaki Yakobe ba makasi naza na kati direction ya Dima na kati ya Wende ya Zikida direction Oezaki Yakobe ba makasi ba mama ba souffrir nango na ba mai na ba solo soki mbule beti moye kutu ya koteka ezate na kati kaka ya 100 jours na biso président ndenga lobaki na discours na ye azawa na pona tout le monde o alinga contribuer na kati ya 100 jours na ye yango ndeko na biso o bino moko boyebi ndeko na biso oyo mikolo nde mutu azo pesa makambo partout boyebi ye eza Obedashu ye mutazo sasa musala oyo Obedashu mutazo sasa musala oyo yepe a contribuer na kati ya 100 jours ya président na biso en tout cas papa esiko zali nzamba baxela yo yebele alobi yepe akoti makamba 100 jours alobi asuki kaka na dimate azana ba chantier ya kosala ebele nazaka kasima na ina bisaka binonga nazaka kana sima président Félix te nazapona tout le monde o alinga sala makamba ya bien ngai na dabitambola nazawa na kolanda yoko na lakisa visibilité na bandeko na biso apoto ndenge misala ezo salama bino moko bomoni ndenge misala ezo salama na kati ya Zikida na kati ya Zikida na direction ya Dima en tout cas merci makasi na Obedashu papa nazawa na sima na mutu nyonso to akota l'émission oyo yebiye en tout cas salanga faveur tinda émission epa na ye nazawa na sima na ye ngape nazo soutenir yo papa ngala ebisaka bino na soutenir kaka makambo ya malamu ya mabe na yakate na ebike mingi o bokomela kingai pourquoi kaka yo zaka na sima Félix naza na sima papa Félix te ya président Félix te naza na sima ya tout le monde momoni lelo na ye na kati ya direction ya Dima naza na kati ya Zikida na landi ndeko na biso Obedashu na misala nazo sala ya malamu pourquoi pas na ya ko remercier pourquoi pas na soutenir ye na action na ye je reste la main d'or tambola na ngato landa ba interview ya bandeko balela passe na bango o ba monaki na direction na bango ya Dima na Zikida. Bonjour ndeko. Bon, tomande comment na ba souffrance ya mai Dima ezalaki trop salité kozinda ba mai kotonda tozo sepela na mutu oyo azosala makambo oyo a continuer nzambe apambola ye azanga kate po asalela biso banzela tozwaka moye ya kolekana oza moya koleka okoki koloba nini pona mutu azosalisa mosalo eza Obedashu oyebi kaza étranger Obedashu napesi ba merci mingi po biso chaque jour tokotaka na Dima o pona kosombela biloko ba madesu po tokelesa bana na biso tozo sepela nzamba pambola abakisela lisusu mikolo babakisele mikolo koki koloba nini na bandeko na biso ba Congolais baza na mboka bapaya na ba o baza awa o baza na mbongo koleka ye mais bazui idée ya kosunga bino te ye étranger mazui idée ya yoki passe na bino asungi bino pona nzelo koki koloba nini na koki koloba pe na bandeko mususu o baza na ngokutu plus ke koleka ye baeba bazwa exemple ya Obedashu ndenga aza kobongisa biso nzela o ya Dima babongisela biso partout mboka na biso pe ekoma kitoko ezala teka batu ya misika ba kobongisela biso besika oyo. Merci beaucoup boyoki bandeko nde bazoloba mendeko yebi que malade eza na mboka babakise biso 15 jours malade yango bazoloba eza na mboka biso tozomona na biso place batu bakufite tozomona pasi likola pasi ba 15 jours na baso basaso biso ba mibali misala malonga te biso moso to bundi te bana bakolia te batalela biso pona likambo wana batalela biso pona likambo wana koki koloba nini pona Félix mokonza mboka papa Beto président okoki koloba nini à propos ya maladie ya corona na 15 jours abakiseli. Bon tozoloba na mokonza mboka na biso ayokela biso mawa po tozo souffrir na bana bazotanga lisusu te ba HP ezokende ye moko ayeba komema makambo na ye malamu po ngala moni na ngai maladi moko te o Kongola kufi nango tozomona kaka ba pays ya misika kote bandaki basuka longo kaka kuna et pas biso nazomona maladi te. Merci beaucoup, je reste to continuer cause ba interview ya bandeko ba mama o ba bandeki côté Canadima ba yebaki souffrance oki ndeko ndenga lobi soki mbule beti bazalaki atana moye moko te ya kotambola po yako yako koteka kolukela bana ta fufu mais ndeko na biso asunki biso asali musala na ye loka malamu basenga kaka merci. Bonjour maman. Bonjour maman. Bonne.
Moi bien. Maman naza poso to solola moi muke na yo ha. Nana poso to solola moi muke na yo à propos ya nzela oyo ya dimanche. Maman nzela oyo ebebaki. Mais to mona misala ezo salama. Okoki koloba nini na propos misalo? Misala mondele ngle ya shoki nenda zo sala. Ah mundela zo sala. Oyebi ke muta zo sala ngo za beda chou. Na beta. Ah, beda chou mutazo sala moi étranger. Okoki koloba nini à propos ba congolais, bande kuna biso ba congolais baza libanda mboka na ba o baza awa, baza na mbongo mais bazui volonté ya ko sala ngote mais étranger, azui volonté okoki kolela na bino, azo bongsela bino nzelo okoki koloba nini. Moto malamu moto alingi kongota. Bongo toloba leso ndeni, azo bongsela biso mboka ebebe. Liloba nini okoki koloba na président na biso pe Fati pour na 15 jours abakiseli biso pour na maladie ya corona. Mama wana ebele na yebi yango te. Wana ebele na yebi yango te. Ah mama lobi ebele na yebi te. Ah to ya kota mama na biso awa. Ah mama bozo kima pona nini? Ezaka interview pona nzela. Ah moni ndenge zalaka musala na biso zalaka kaka boza musala moko ya pasi meto bundaka kaka poto kote ya bino ba image. Ah bozo mona nde nazo kende batu mususu bazo boya na bango mais nazo tambola kaka na bandeko toyoka ba interview na bango bandeko mibali pe baza bakoki koloba à propos ya nzela oyo ah toza pena bandeko na biso ya mibali toza pena bandeko na biso ya mibali bakoki koloba à propos ya nzela oh bonjour ndeko. Bonjour. Bon. Bien. Ndeko na moni yo vandi awa okoki koloba nini na propos ya nzela na biso dima. Nzela so ya biso dimanche pour na ngai na moni so nzela ezali so poto bama ibani mais bakoma bongisa so nzela atabe mutu abongisi nzela toyebi ete otoyebi so pe ngai. Ah yo yebi ete sko ponga na informer yo mutu abongisi nzela oyo eza abeda chou okoki koloba nini na étranger moko boya zu souci ya peuple congolais ya kobongisela bino nzela. Ça va, non plus ça quand merci et puis mon merci pour te faire tu ah mutu abongisa nzela zate ni abongisi bongo ça va na pesi merci. Ah opesi merci skokoki koloba nini na bandeko baza libanda ya mboka na o baza ba boss koleka ye mais bazui ata idée oyo te okoki koloba nini pona bango. Bango pe baza na mayele ki babongisa pe nzela niti abongisi nzela ata ke étranger. Ah bango pe baza mayele ndeko yebi ke 15 jours au président abakisa biso pona corona okoki koyebisa président nini pona 15 jours wana. Pona 15 jours ya coronavirus. So ça va pour le coronavirus nga toyebi na uti eza makambo ya gouvernement ndi bato bayebi. So c'est la ka temps eza makambo gouvernement eza so neti biso de lo baté mo so gouvernement c'est du Camboué biso ke ko achi yanguti. Ya to c'est la ka bango ni. Ah bozo c'est la kaka. Merci beaucoup la bandeko na biso bino mo bozo mona misala nde nazo salela bino ya koleka nazo luka nazwaka moko bandeko na biso moko baloba po bango mutu bayebi nakoki koloba te nakoki po solola na bandeko na biso mibali. Bonjour ndeko. Bonjour maman. Bon. Kimezali. Kimezali. Toza awa na kata zikida na direction na biso dima o ebebaki mais to kamo to mona misala ezo salama okoki koloba nini à propos misala ndenge ezo salama. Bon félicitations pour na mokonzi mboka neloko asali mais biso pe toza na posa na ye na musala oyo asali oyo comme ça musala pe soki ezokende boye eza bien pour na nini ni donc bato mosusu oyo zopesa bango pla ya musala bato mosusu bazotia bambongo na bapoche na bango mais comme azui musala apesi na ebe na jour merci na pesi félicitations parce que na musala oyo asali pe musala pe ezokende bato bamonani pe place oyo ebomi biso bata mulai donc tokokotisa biloko emoye bato bakota basoma biloko eza te place oyo eumeli esali presque ba 2 ans na ndambu ou bien 3 ans na place oyo mais comme que musala esalemi boye napesi pe félicitations na mutu oyo azosala musala pe na pla oyo apesi ebe na chou apesi pe na félicitations pe mayele pe bonzambe nyonso elata ye mpo na ke musala emonani ti pe musala nyonso ekende kaka boye ti na suka mpo eloko oyo asali oyo eza sagesse na ye nde esali mais napesi pe félicitations pe na mokonzi ya mboka na eloko oyo asali mpo bato oyo bapesaki misala liboso na place oyo basali bapla baye babeti kaka bakaniveau moko boye ya mabe ya sali te fulu kutu ekoti ekangemi lelo oyo tokoma mona ke musala ekoma osalema ti pe na suka pe na yango tokoyeba nini tokosala mpo na ke na suka na yango.
Ah ndeko merci beaucoup okoki koloba nini na bandeko na biso baza libanda mboka na ba o baza awa baza ba boss koleka ye mais bazui ata idée oya kosunga bino pona nzelo yo te toli nini okoki kopesa bango bon nazopesa toli na bandeko na biso baza libanda ya mboka ba soutenir mboka na biso eza mboka na biso eza ya mutu te ya kosoma te mais pour le moment ne to saboye mboka ezosenga misala ezala po ba jeune bazwa pe misala to développer po to simaki ba macheti kokata batu po nzalelekaki kikuluno lekaki makasi mais comme so bosi ba to ya mbongo ba koti na mboka na biso soki ba na mbongo ebele ba jeune ba kozwa misala ya kosala donc musala nyonso tu mutu nyonso ko se trouver na sima mais ndenge to sape boye gouvernement na biso ba pesa biso mo idée ko pesa na pona simisa musala na biso na mboka na biso to bani to ko sala bon bato bazali boso baye banini biso pe population to sala pe na sima na bango eloko ya ko sala pe na sima na biso pe to ba beni to ko sala pe na bango pe na mikolo ko ya sima pe to zo pe na ba election nani o asala ki malamu ne to ko voter ye po so ke sala musala malonga te mutu ko voter mutu azate po biso to zo souffrir makasi souffrir makasi na ndenge biso to zo mona boye to voter résultat bini yo zui biso to souffrir po pesa biso mo eloko po biso pe to mona ngo pe moi nkitoto ngene ko sala eza na ngo normal mais comme pe to zo mona te c'est que to se pe na mutu te pe to za po sa bato ba sa mabe ba longwa batika biso place ba jeune ba kota biso pe to sa pe misala bito bosala okoki koloba nini mpona 15 jours mokonzi ya mboka bakise biso mpona maladi oyo toza nango na mboka ya corona bon corona mpona maladi ya corona na place wana tozoloba ke ezosala mwa bien biso na moment oyo no toza boye corona ebomi biso ta molai bien sûr eza maladi mais comme mpe epesi biso ke eboye bakangi nzela nani mosala esalema te mokonzi ya mboka apesa biso kaka solution afungola biso nzela toyeba nini nzela po tomona ke corona ngo eza te eza nango te toza na corona te bafungola biso misala na biso tosala tozonga nde tozali misala eza te soki ezalaka mais tozomona ke baefe nango po toza etufe makasi soki ezalaka ti lelo mais biso tu tozokontamine ngana tozala combien de mètres toza déjà 0 mètre mais bapesaki distance ya 5 mètres mais toza boye soki naza nango soki yo oza nango il faut na contamine apesaki distance ya 1 mètre 5 mètres te 1 mètre. Merci beaucoup bandeko bino moko bozomona tozo solola kaka na bandeko na biso à propos ya nzela oyo na maladi oyo eza na kati ya mboka na biso ya corona tozo solola na bandeko na ye pa ndeko mobali azoteka na ye mais tozo solola toza kaka na kati ya dima toza na wenze ya Zikida. Bonjour papa. Bonjour maman. Bon. Bien. Ça malamu. Ça va bien. Na moni yo na kata musala na yo to solola mwa muke à propos ya nzela oyo nyokoli bino okoki koloba nini pona nzela oyo? Non pona nzela oyo nzela dima to yebela ngo boyete. Dima ezala nzela ya bien mouvement ezala ki mais ces derniers temps nzela bukamaki. Ne to zomona osala boyo sala biso bien parce que so tali ba dépôt na biso mingi awo ekauki ba client bazate pona nzela ezate. Pour la base initiative à Boitozo, c'est pour la coupe ma casse ici, l'anté méthode de la scène. Pour te ce qui est si mouvement causant en dengue zalaka. Donc, tous autres catés pour la nigne les armes. Le pro bonisa, union c'est causant à bien. Oyebi mutazo bon sanzela. Naebi mutazo bonisa, eza nani gouverneur de la ville, na patron ya compagnie oyo Bedachou, bangone bado salanzela oyo. Okoki koloba nini pona Bedachou az étranger mais ayoki passe na bino na ba congolais o baza na mbongo bayoki kolela na bino te na étranger ayoki kolela na bino koki koloba nini ba étranger tozolinga na mboka na biso nde bango wana maltraiter biso eza bien te oyo aye azosala nzela parce que biso to se retrouver soki asali ezaka na compagnie na te mais pona biso pe tozamba dépôt awa mouvement ezala donc ba étranger tolinga nde ba wana ba oyo boy na boy wana tolinga bango te ba oyo bazolobela biso na ba procès oyo je suis innocent donc tozomona eloko te ndele nde ya bien étranger azosala nzela tozomona parce que siko esili tokoteka bien siko koki koloba nini na président na biso Fati ndenge bakse biso 15 jours na kati ya 100 jours na ye ozomona na 100 jours ezotambola ndenge nini 100 jours ezotambola bien 15 jours eza bien mais eloko tozokoka koloba eza ke donc d'après ngai ba perdre contrôle ya coronavirus
baza lisusu na esika bakosa donc baperdre contrôle bazalaki bien ebandeli bamesure bakokaki kozwa na ebandeli elingaki esimba mais c'est derrière temps baperdre mesure wana nyonso eloko moko ezosimba lisusu eza te nde omoni bakomomema biso babakisa ba 15 jours eza na solution te bakangi Gombe mais maladi ezomata kaka siko bakangelaki na eloko nini babakisi 15 jours na eloko nini bakosopa bakisi na mboka to ya dollar ekokita obie ekosala nini eloko moko eza te bango moko nde bazopercibe biso ordre batika biso to se protéger na bakashi ne mouvement ezonga ndenge ezalaki parce que nakobakisa te eloko eza te kope oyo badifficulté ni bozomona à propos ya madesu nde kozotekela bon difficulté tozokutana yango eza kaka to ya dollar parce que lelo tokosomba saki ya madesu peut-être na $180 on pensait que non to ya dollar eza na 195 na poko komona boba changer et mati pour le moment eza na 196 otali na prix osombaki na ndenge ko changer mbongo ekiti ezalaka ta to ya dollar eza na se osomi na 180 $200 au changer boy bien mais ekomi osoma madesu na $200 ozui franc na poko boba changer ba lekelo na 196 donc na bénéfice nyonso yango moni bato bazoteka bato bazozonga bandako bato neti ba dépôt ya boy ba mouvement ezalaka bato baye pona ni okosa mbongo bénéfice ezate mbongo nyonso ke na to ya dollar ba difficulté to yokutana nango nango wana kokoki koloba nini mpona président atalela yo nini mpona dollar okoki koloba nini apropos ya dollar mpona président bon président bango moko bayebi eloko ya koloba ezaka ke bakanisaka peuple oyo batutelaka toloke notre peuple faut bakanisa peuple wana kovivre à l'aise soki to ya dollar ekiti parce que bazodéclare akopo moko madeso ekomi 3000 bakokondane biso ke ekomi 3000 mais eza biso te eza to ya dollar faut bakitisa dollar maladi eza na mboka dollar ezomata baboye tozocomprendre te sikoyo eza nini bato badéclare omatisi madesu ngai te to ya dollar mpo soki namatisi te na pokwa nakokoye mwena matisa so bachange bamasi 196 nga mpe namatisi 2100 ba 100 francs funa majisa pona zaka na équilibre ya bien bango fu batala biso likambo ya to ya dollar biso to comprendre tozokende wapi. Merci beaucoup boyoki bandeko ndenge aleli pasi ya dollar papa Fati talela bango ka ya dollar biloko eza vraiment ya komata nazo continuer kana ba interview nanga naza kaka na kati ya Zikida naza na direction ya Dima nazo so na ba mama à propos ya dollar à propos ba difficulté bazo monela ngo na kati ya commerce na bango bazo lela vraiment mingi na yoko kutana na ba mama baza awa to solola na bango à propos ya nzela à propos pepe passe na bango bazo mona na kati ya Zikida na biloko ndenge bazo somba. Bonjour maman. Bonjour yaya. Bon. Malamu. Ah maman na moni nzela bazo bongisa awa nzela oyo bebaki okoki koloba nini na popo nzela mais na kote na nzela basali bien pona beda shunde azo bongisela biso to sepeli nanu ndenge azo bongisela biso dima pona ba mituko bandaki oleka lisusu te mais soki esili ekobanda eleka wana to sepeli makasi nango. Okoki koloba na nini okoki pe koloba na bandeko na biso ba congolais o baza libanda mboka na ba o baza ba boss koleka ye mais bayoka kolela na bino te ya za na étranger mayoki kolela na bino okoki koloba nini na popo na congolais kaka bomaka ndeko na ye mais ndenge ye za étranger asepeli kobongisela biso to sepeli pe na ye bo sepeli na ye mama na moni ozo bongisa biloko no ya koteka mama sikoyo a propos ya biloko na yo ndenge bozo sombela yango bozo sombela ngo ndeni pasi ni bozo mona ndenge bozo somba na ndenge batu o bazo ya kosombela bino ba pasi ni bozo mona bozo gagner bino bozo perdre to ndenge ni ya bongo biso to ko gagner ndenge nini biso nanu tozo teka na franc tozo somba na dollar ozo mona dollar ekomi na 200 bongo tokozwa bénéfice ya nini tozwa bénéfice lisusu te tokozwa nini awa na mboka na biso batalela biso ka likambo ya dollar nzala eza makasi mpona dollar tozosala eloko moko te bénéfice eza te yaya bénéfice eza te okoki koloba nini na papa Fati mpona propos ya dollar papa Fati kaka ayebisa kaka bato oyo baza na se na ye batalela biso ndenge ya dollar niango tokoloba na premier ministre atala ndenge ya kokitsela biso mwato ya dollar pona ezoboma biso makasi ndenge ezoboma bino mamobi ke toza na corona babakisela biso 15 jours okoki koloba nini à propos ya 15 jours o babakiselaki biso kota mokonzi ya mboka bongo ata babaki eza te yaya ata babakisi yango ndeko na ngai nzala kaka ezali
maladi pe tozomona ta ndenge na yango ya maladi ezomonana te mais biso kaka tozokufa nzala na maladi wana na bandaku tokokufa kaka na nzala nde koboma biso na mboka oyo mpona bango baza bien biso toza bien te peuple eza bien peuple oyo evotaki ye eza bien te il faut aye bango ok papa alobaki peuple d'abord mais ye atiki nanu peuple nsima entourage na ye kaka nde atie liboso kitoko te tosepela te surtout biso bamama tozonyokwama na mboka oyo charge ya kofuta ndako charge ya kotangisa bana tozobota mpe bana ta 10 mutu moko bana 5 me kolesa bango osala ni éducation nde omoni bakuluna babimi ebele mpona bana tozobota moyen eza te. Merci beaucoup maman lobi moyen zate maman bi moyen zate passe ya dollar passe ya makambe belé bakuluna bazobota pona passe za na mboka. Merci beaucoup peuple azolela toyebite soki eloko nini ezoleka na mboka na biso tozo solola na ba maman. Bonjour maman. Bonjour Yaya. Bonne. Moi bien maman. Maman to moni nzela ndenge bazobongisa okoki ko bani na popo nzela. Nzela ezaka malamu po bazobongisela biso dima kote ke ezalaki te potopoto eleka sikonde bazobongisela biso boye ezosepelisa biso kaka esala biso esengo ke bamituko ekobanda okota toteka pe po awa moyen ya koteka eza te. Okoki koloba nini na Abedachou aza étranger mais ayoki kolela na bino ayoko bongisela bino nzela mais bandeko na biso ba congolais baza na bambongo bayoka kolela na bino me babetango kara mais ye ayoko sunga bino okoki koloba ni mpona Abedachou aza mondele ayoko bongisela biso nzela tosepelaka na ye po akaniseli biso ba congolais problème moko eza ke ata abongisi nzela eza bien mais mbongo nde ezotungisa biso makasi po dollar ezaka na to ya komata tozoteka biloko boye babénéfice nyonso ezokende kaka na to ya dollar kobongisa nzela eza nango malamu kasi tozoloba kaka ndenge mundele étranger aye kobongisa biso nzela bakolomboka mpe bakanisela biso mpo na dollar mpo moyen toteka eza te tozotya biloko na mesa tozoteka babénéfice eza te mpenza banini soki tozoluka mwa bénéfice muke okokaniseke na kozwa yango me ezomonana nango te mpona nini to ya dollar eza komata makasi to ya dollar eza komata okoki koloba nini mpona président Fati ndenge liloba oyo papa natikelaki abaki de peuple d'abord peuple wana eza nga eza yo sikoyo yo mpe nataki eza peuple okoki koloba na ye nini apropos ya mboka ndenge tozokendela yango akanisela biso kaka atala likambo nini ministre ya makambo ya mbongo soki finance soki nini nayebi te mais nazoloba kaka bakanisela biso po to ya dollar etungisa biso moyen tofuta bandako eza te moyen ya koteka mpe ndenge tozoteka boyeboye kosala commande biloko eye mpona koteka yango na perte nyonso wana ezotungisa biso aza mwana mboka akanisela mboka na ye mboka ekende liboso okoki koloba nini na popo 15 jours oyo babakiseli biso mpona mokonzi ya mboka 15 jours ya nini ya maladi ya corona ye moto amoni ke maladi eza na mboka asalaka bien mpona biso kobatela bomo ya bato asali mabe te problème eza ke atala kaka mboka akanisela kaka peuple nde liloba na ngai. Merci beaucoup tokomi vraiment kokende na koshite fe tosolola na bandeko na biso ya ingénieur moko oyo aza na société ya Abedachou nde tokosolola na ye aloba à propos ya misala ya nzela oyo nde mutu akoexpliquer akoclaircir biso na makambo ya nzela oyo Jires boni mama kitoko kitoko mama namoni nzela ezosala mokoki koloba nini na propos ya nzela na biso mpona nzela mama totondi nano botondi na moto azobongisela biso dikida oyo po ezaki deja akopola bino moko na miso na bino botalaki ti ezaki akopola okoki koloba nini na étranger asungi bino mpona nzela oyo babosi ya mbongo bakongolais na biso bazalaki na bambongo me basali yango tokoki koloba nini mpona Abedachou mpona Abedachou totonda ye kama tondi me mpona bakongolais chijengu oyoki zero na bango po batu minene na mbongo bazali bakongolais ebele me
mpona kobongisela biso kadima oyo ezalaki neti nayebi te yesu akitaya me merci na Abedashu. Merci na Abedashu mama namoni yo ozoteka commerce na yo oza na kati ya commerce na yo bapasi ni bozomona mpona commerce na bino nde bozoteka. Première passe mama taxe ya l'État. Deuxième passe dollar. Et mati na 20 000 hein 20 000 moko dollar moko atayo moko toko se retrouver net biso ozomona makayabu wana eza 5 $10 6 $10 so oteki yango na 20 000 wana c'est-à-dire que eloko ezate bénéfice te tokomi koyaka pona kondima présence na wenzi mais akolobake o bénéfice eza boye ezate bénéfice ezate okoki koloba nini na mokonzi ya mboka pona papa dollar mais omoni na mokonzi ya mboka na zoloba boye est-ce que makambo ba mama balobaka ekomaka na ndaku na ye ou bien esuka kaka na kwa ya dima bokomisela biso maloba oyo na mokonzi ya mboka tala balobaki que le peuple d'abord Nicolas total eza sous le peuple d'abord ekomi les députés d'abord 2000 d'abord babakisela bango côté biso bénéfice 100 francs ezate mais kuna 2000 ebakisama ezala ata bino moko kokamwe ekomi le peuple d'abord te tomoni ke ekomi les députés d'abord et pourtant bango basalaka msala kuna te kuna ezaka kiso contre moi kiso pour oui omoni sikoyo Maman olobi makamba très important koki koloba nini à propos ya maladie ya corona 15 jours babakiseli biso pona mokonzi ya mboka. Bon 15 jours wana biso tomoni kaka eza kaka bazobakisa mais tozoyeba ntina nango te toyebi ke maladie ezali neti biso bakongole boye toyebi ke sinde ezali babilo abenyo ezali tokosala tomifiniki tomibateli ndenge na kashine na nga boye bien sikoyo 15 jours wana nde ezoboma biso bo tala kaka mouvement ebele esalemaka kuna na Gombe baentre basoti omona siko awa lokwa kuna bakangi biso atokufi mokonzi ya mboka tala likambo oyo 15 jours oyo ezala ya suka pardon tobondeli ye 15 jours oyo tobondeli ye 15 jours oyo ezala ya suka po biso to se retrouvaka na ba 500 ba 200 po libota yo moko tala kaka système ya libota ti ekoma neti ngai po nga naza na bango ya boye fo bakoma neti ngai mais 2 semaines oyo neti garanti wana ya banda kwana etali mokonzi ya mboka te mama wana tobundaka biso lemsele biso ka makambo po biso moko tokoka kofuta bagaranti na biso andako eza bongo te ma copine eza bongo maman merci beaucoup j'irai sito kende kostuka ingénieur ya détaillé biso à propos ya misala ndenge ezotambola na mboka to solo na ingénieur o azosala musala oyo yenda ko claircir biso ndenge makambo ezosala na mboka na biso ndenge bandeko bazomona bino mo bozomona ndenge bazosala misala na bango vraiment misala eza malamu tozobeta maboko na makambo oyo Abedashu azosala eloko malamu ngana zala kaka na sima na eloko malamu na bisaki bino nazawa na kaka pona facilité nazawa na pona tout le monde oyo akosala musani ya malamu na debitambula zawa na po alanda kaka ba œuvre no ya malamu ozosala ndeti Abedashu pourquoi pas na ye ko soutenir ye soki na soutenir ye te lobana daza mutema mabe ponga na bisaki bino nazawa na pona ba œuvre ya malamu oyo koninga akota na 100 jours ya président na biso fati ngapena de nazawa na pona ko soutenir ye na bisaki bino na kosola na ingénieur moko oyo azosala musala oyo nde muta ko claircir biso makambu ndenge ezoleka awa nde misala ezoleka ma awa na komi déjà pembeni na ye. Bonjour papa. Bonjour ma journaliste. Bon, tozana moi misala oyo tozana ngona niveau ya 100 jours ya président na biso. Nde toza kosala sikoyo na kati ya diba. Toza ko bongisa wana compte ya Benasho mutu apesaki marché ngo. Alors c'est mec mutaza superviseur ya musala nyoso oyo zo salama awa. Tobandi na Bokassa jusqu'à Kassavubu, Tokende. Alors, Tobandena Natroso, ils allaient Bokassa jusqu'à
Oui. Donc toujours continuer dans le bon sort aussi sur côté ndetoke na niveau ya Kasavubu. Mais Congo eza compagnie ya ba africain, eza compagnie ya benzien, eza compagnie ya banane. Bon, mec eza compagnie ya ba africain te, eza compagnie ya ba mindele, ezali compagnie ya ba libanais, ba sangani ebele baza na kati mais kolo compagnie azali libanais. Kolo compagnie aza libanais. Papa koki koyebisa biso mutu oyo azosala nzela oyo nani mutu a financé pona nzela oyo. Pona nzela oyo pona biso normalement toyebi ke ezali bien action mutu apesaki biso mosala oyo tozosala na compte na ye. Mais makambo ya finance kuna moyebi biso tokota kuna eza te parce que eza niveau na biso te. Eza niveau na biso te. Papa koki koloba nini na bandeko na biso ba Congolais baza libanda mboka na ba o baza awa baza na mbongo koleka bedashu. Mais nzela oyo kufaki ça fait longtemps. Ba beta kongo karama ye ayoki kolela ya peuple azui passe wana penda lati yango lokola mwana mboka asungi biso okoki koloba nini à propos na ye. Et en tout cas à propos na ye nako koloba ke soki bana nyonso ya mboka na biso bazalaki na motema lokola ye il fallait que toko kobungisa mboka oyo biso moko. Mais parce que ye ayoki souci ya kolela aza sur place amoni ke population na ye ezolela mingi yango wana ndimaki ke ye moko akokozwa charge ya kosasa misala nyonso oyo. Donc soki bandeko mosusu bazwi likanisi ya kosalisa mboka na biso ekobonga. Mais ntango mosusu bandeko na biso mosusu bazomona ngo oyo baza libanda mboka baza na mbongo koleka ye niye kuti basala makambo mosusu olieke bazwa mbongo wana banverse yango na kati ya mboka na biso. Donc ezosala biso mpe mwa pasi mais mpo na ye tokumise mingi parce que ayoki kolela ya population. Donc ezosala biso mwa esengo moke parce que biso mpe toza bana mboka. Okoki koloba nini mpo dire ya temps ya nzela oyo? En tout cas, durée à temps, on a fait dans journal de l'été, mais tout ça, précisément que, en tout cas, avant 2 mois, 3 mois, il faut aussi se moins de l'eau. Avant Mboulé Banda, il faut aussi se moussala. Koki koloba nini pona maladie o eza na kati ya mboka na biso o babakisa biso 15 jours ya corona. Bon, pona problème de maladie toza nango na kati ya mboka na biso ezosala biso parce que toko kovanda bongo. Donc normalement il fallait que to respecter mibeko mokonzi mboka pesi pote ke malade wana toko kosisa ngona kata mboka na biso. Merci beaucoup, merci beaucoup. Na bisaki bino ngana de bitambula na sawana pona na zapona. Na oza ba numéro na bino na rotambo na bino partout. Merci beaucoup na ba fan na ngai ya Nadia Bitambula mwasi ya Kingo Mwambe ya partout. Merci beaucoup na ba oyo nyonso tout bokomela kanga ba oyo bosutan ba oyo nyonso tout bokomela kanga na ba Facebook pona ba émission oyo. Merci beaucoup na ba oyo bokomela kangai musala malamu. Merci pena ba o bokozinya ko finga ngai bo finga ngana zo continuer na musala kaka o ngana tangela na ngo classe na bisa kibino ngana za wana pona président Fatite na za wana pona tout le monde. Président Fatite pa loba ki yango na discours na ye aza wana 100 jours eza pona mutu nyonso o yaza na mbongo na ya nga soutenir ye aya botala ndenge ndeko na biso aza étranger mais andimi akota na 100 jours. Pourquoi pas yo ndeko oza 100% congolais oza na makila ya Congo oskota na 100 jours te pona nini te o soutenir président na biso Fati tala kutu mwana oyo kuta bota minene na Congo te mais aye Congo ayoki kolela ya peuple ayoki pe kolela ya président de baki 100 jours eza pona tout le monde eza kaka pona ye président te soko ngo soutenir ye oye afungola ki na ye motema afungola ki maboko aza wana pona bino nyonso ba kombata ya poto o bino bobonga kuna bobanga kakoya awa toza susu na époque wana te époque o eza ya Fati eza ndenge ezalaki te trafic de friance oyo babengana osala 15 ya Congo te yaka muta kokanga yo azate tala ide ndeko na biso abeda shundenga sali mutu nyonso kotala video oyo atuka bandeko nanga oyo boza libanda mboka na ba oyo boza na kati ya Congo otalisa ngo penda abeda shu Nadia Bitambula za wana na sima na ye akotambola mwana ba commune ebele na ko soutenir ye na ko continuer kolanda
ba œuvre na ye naza wana pona ba œuvre ya mutu tout numéro na ngai na selaka yango wana. Merci beaucoup na Jires la Médor soki bozomona nga na ba téléphone na bino na ba TV na bino partout dans le monde. Bon, bah merci na Jires la Médor et Sikaza, bah gros bisous. Merci beaucoup à mon président, à mon boss René Kabasele, à mon bal et mtazo azo cartonné na kata Bruxelles. Ça y est na Bruxelles mawatro et Sikaza, bah gros bisous. Merci beaucoup na papa Oyo vraiment Oyo Tindela Kingai crédit 1000 unités. J'ai dit merci na sengi merci ma casse grand merci na yo ndenge Tindela Kingai 1000 unités malgré téléphone nanga ezaki mwa kokoso na perdre numéro na mwa ko bengo ezati na biko za fan nanga olanda ke émission nanga à travers émission Oyo soit numéro nanga continuer vraiment na kosala ba œuvre ya boye. Merci pena ndenge pesa kinga batole belé lobi pena na landa ko yo depuis kala na ba œuvre sala ka tuka merci na sana loka ko pesa ote so moi 1000 unités pour esunga yo obenga benga batu po olandela biso makambu ya dossier ya 100 jours. Merci beaucoup papa nzamba pambola yo na musalo salaki na sengi yo merci beaucoup na 1000 unités tindela kinga naza vraiment au marqué ma casse papa malgré tout combo pesa quitté malgré tout pesa qui combo ce qui na bossa na qui na za mutu ozaka ka papa merci beaucoup na œuvre celle qui a 1000 unités na yo. Merci beaucoup na grand frère propre merci beaucoup na grand frère propre mon respecteur mobile sans hydroquinone na kati ya Suisse et sikoza bambote belé papa ko silikate émission na yo nazo kende ko sala yango. Merci beaucoup na grand frère propre James Motoka na kati ya Londres mtazo paniquer Londres ti le lona na zoom mtazo paniquer na kati ya Londres te bana Londres bozawa appuya oya le kine James Motoka soki on peut paniquer na lokola ye numéro na ngezawa na zawana pona tout le monde na ndenga bien na ndenga mabete. Merci beaucoup na grande sœur propre Nduz Marie Touzola mona kati ya Paris fi ozara complexité na ba fi ya pembe sikoza ba gros bisous à toi. Merci beaucoup na ba fanyo yanga obolinga ngana obolinga ngate ngana zaona pona bino. En tout cas bon continuer ko s'abonner na RK de Bruxelles avec René Kabasele mobile ya mundu na kati ya Bruxelles. Bon continuer ko s'abonner massivement. Oyo nyonso to yeba kinga na zaki na chaîne Songolo Pakala naza lisusu kuna te na RK de Bruxelles. Est-ce que l'actualité y a bien, est-ce que la news y a bien, oh Nadia Kendara, relouquer la bino l'actualité, beaucoup de cas na RK de Bruxelles, yozawa pour nous s'abonner, qu'on s'abonner, c'est gratuit, bah nous sommes tous na ranga, qu'on s'abonner n'engeni, c'est gratuit, au côté kaka na YouTube na, et au zuka à côté, ni beaucoup na côté bah comme kaka abonné, au fini, c'est lango gratuit, au fini kaka wana, au comment na Nadia Bitambula, moi c'est Kingo Mwambe, na bémission na sala comme ça là pour nous qu'on se passe bino, na coûter na bino na Pour vous informer, pour connaître l'actualité mondiale, branchez-vous sur RK de Bruxelles Télévision. Tous les sujets qui défrient la chronique, c'est sur RK de Bruxelles. Abonnez-vous massivement. La politique nationale et internationale, le sport, la société, la santé et toutes les informations culturelles, c'est sur RK de Bruxelles Télévision. Abonnez-vous massivement, vous ne serez jamais déçus. René Kabasele de Bruxelles, mon partenaire efficace.